HP Media. Anda message on azopesa yo. Alobaka ngo mengi abona tandesali. Yo motozo umela. Yo motozo comprendre. Yo kanga bien aimé. Basura yi bandiko kende. Mais papa mi mangai ba kende nga bandiko vérifier nga très bien. Babi savant pas. To bandiko kende. Alléluia. To bandiko kende. Bandiko pusana bato bazalaki pembeni nga ba changer lolenge ya kolata. Le temps tozoli kokoma pembeni namoni place on tozokende limia makasi miso na ngai ya bomoto bazalaki nango kufi nasesu na miso bazalaki te namoni miso kufinga nayebi komona lokola minda oyo nazomona na mosika lokola moi lokola minda moko me kotinga na miso bandi kosuwa na miso lete koti na miso bandi kobimisa babiloko na kati ya miso na ngai elongoli babiloko kwei lete sokwesa babiloko na mai na miso ebandi kosukola ngai dans quelques minutes tobandi kotambola namoni mama namoni clair presque bazalaki échanger lolenge komi pembe makasi. J'ai vu les choses pembe makasi siko bato oyo baye kozwa ngai na ngai toboni tochanger elateli ya habillement c'est habillement tozalaki nango eza lisusu bongo te tolati babillement moko namoni nakomi lokola na elamba moko ya pembe ya robe ekiti ntina se makolo na ngai ezomona na lisusu te nabali kotambola place oyo nazotambola eza pasi te eza lokola nini bandi komema ngai banzembo bandi koyemba banzembo ezoyemba nabandi koyoka baso oyo nayoka te depuis na botama. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu. C'est votre humble serviteur, le prophète Bachir Bomolo. Que Dieu vous bénisse. Banan Zambenios. Zambena Bomoi. Zambena Milimola Bantoma. Zambena Milimola Basakoli Yakala. Apambola yo. Et apambola bino. Ba onyo surtout. Bozolanda biso partout dans le monde. Et sika bouvandi. Et sika bozali. La Guinée de Belabino Lokomoko, et c'est que Jésus revient bientôt. Bongama Petika Mokili Oyo Ozobeta Tolo Mokili Ezana Tanango Ezoleka Mokili Ezana Tanango Ekoleka Mais Yesu Masia Azanzambe na Bomo Nene Bisayo Yomotozola Nangai Nayebisa yo motozola na ngai te kobanda journée ya sika alobaka ngo mingi eza kosilisa yango te pe kobanda année to mois ya sika eza kosilisa yango te. Bien-aimé dans le Seigneur, avant na banda message oyo na pesa yo nalingi tobondela Nzambe mon santo na Israël Nzambe na milimo na bantoma pe ya basakoli ya kala papa avandi na likolo kombo na bezala bule pe bokonzi na yo eya lokolo na sepeto likolo tikete tolia bilei oyo eza ya yo monsanto pe tobika na tongo pe na pokwa na kombo na masia Yesu Christo Nazareth. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, peuple de Dieu, Bananzambe, yo kanga malam, yo moto vandi, na ndako na musala na téléphone to na télévision na yo, ozola na ngai, biso toza na mabonde lipe na ba prière chaque fois tozo mata montagne, pona kolukelo mina Nzambe, pona kobondela pona mboka, pe pona kobondela pona yo. Tikete maloboto zoloba ebikisa yo pepesa yo tant
ya ko comprendre moment nini toza nango pe moment nini tozo koba nango. Message na ngai ezali pete, message na ngai ezali mingi na kimia pona yo o comprendre tani toza nango pe tani ni tozo kokoma nango. Année 2021 eza année moko ya va prophétique pona mboka na yo, va prophétique pona vie na yo, va prophétique pona misala na yo. Tolobaki na 2020 ke eza année moko risquant, année moko ya kotia lokolo moko na 4 komoko libanda te, mais année ya kokota nango na makolo mibale. Tokomi na 2021 ebele tozalaki na bango 2020 bazali susu na bomoi te, pe ebele tokoti na bango 2021 ebele pe misusu déjà basuki na nzela. Bien-aimé dans le Seigneur, tozalaki na losambo pe na baondeli tantôt zokanga ete pourquoi prophète Pachazolo Banasse naza mingi na malili pe na tremblement. Bien-aimé, dans scène na révélation na telemaki lokola na arrêt moko tozo somba ba jeton bato bazalaki ebele na pembeni esika tozalaki lokola na gare ya train tozo somba ba jeton batu ebele bateki ba jeton mais na kati esika bateki ba jeton train eye na kati esika train eye bazokotisa bato mulongo potokota na kati ya train, mulongo potokota na kati ya train. Telemaki azalaki mwana mwasi azokotia bato na bilongi bakoti le temps azokotia bato mosusu na kati wana azotala bilongi, azotala mingi bambunju na biso. Soki atali yo na mbunju oyo abandaki komona nga na tikala komona yango te, aselektionne alongoli moko alekisi mosusu akolekisa mosusu akoti, atali na mbunju aselektionne alongoli alekisi. Nakomi mpe na tour na ngai atali nga na mbunju alekisi nga e bato ebele balongwaki. Biso tokendaki tovandi na bakiti, avandi pembeni ya papa moko ya mokolo, mais papa wana atikali komona ye te, atikali komona papa wana te, mais nazoka voix ya mokolo ezobima pembeni esika na bana. Nazo senti ke moto avandi pembeni na nga aza moto, aza mokolo, moto avandi pembeni na ngai aza penza mokolo, ye avandi pembeni na ngai. Mais natikali vraiment komona elongi te, mais nazoka zoba bi tokoma place tozokende, tokoma place tozokende. Mutu nyonso to aza awa aprepare sika nini akita bi tozokende biso nyonso to, mais biso nyonso te tozokoma place yango. Place yango tozokende eza malamu mpona bamisusu, eza mabe mpona bamisusu, mais mutu yango bane koloba azoloba pembeni na ngai. Natikali komona elongi na ye te ti toza na kati ya train, mais train na tozokende c'est comme quelque part basonne pe ekomi na pembeni moko. Remarquez mutu moko akiti, totamboli lisusu tokontinue nzela, tozotambola ba mutu wana avandaki pembeni na ngai azokontinue toujours koloba ete bato babandi deja kokita keba yo mpo koki kokita, mais sika tozokende eza malamu mpona bato mosusu, mais eza mabe mpe mpona bato mosusu. Bien-aimé dans le Seigneur, makambo nazobisa yo peuple de Dieu eza malamu ya koyoka lokoni na nalobela yo mpe na continue kobakisela yo lisusu eza ke le temps tozali eza temps ya koluka na Nzambe na solo pe na
Bible en vérité, Christ je vous le dis. Jésus-Christ revient bientôt, bien-aimé dans le Seigneur. Tobandi kokende na train na nanga malamu. Bato bakiti ebele. Na se retrouver na kati ya train, na tikali ngai moko na 3 personnes. 3 personnes en zoloba. Na tikali na chauffeur wa na kumba na train. Na mwasi oyo bane kokotisa bato na ngai. Na image lilingi na tiyo komona te. To continue nzela osko mona bane kokende. Eza nzela moko mulayi. Papa na bandi koyebisa ngai, omoni makambo na bandi koyebisa yo. Tozotamwa na nzela, mebele bakokita. Me biso sika tozokende. Ebele tozokende, miso baza na mawa. Miso baza na esengo. Na komi na moma moko, place yango ya train esuki. Babisi nga babi papa. Papa, l'état bazo linga kitanga, moto linga kitanga moi moswa. Papa la muka. To komi na destination na yo. Natali, mais na mona ki liboso na dagi na pongite. Mais na moni lokola mwasi na ekola musanga papa to komi na destination na yo. Natuni bongo awa toza wa pabi non. Kene na papa oya mokolo oyo azomema yo place yo kende. Akola kisonzela ni omigo kende. Na tikali komona papa na mokolo te. Papa wana tobando kenai abisinga bisimbanga na loboko. Babina ko simba yo ndenge nini tanto na bino kitisanga na escalier oyo. Na tie loboko na mona ngelo kote abisa fato kita. Ngana zomona na lamu tuteme na zoka kamu tobandi ko kita na ye. Tobandi ko kende. Tobandi ko kende. To komi lokola na place moko. Place wana na moni eza lokola bandako me bandako ngo eza lokola bandako ezaki na guerre obi bandako total lokola na ba film ya guerre bato bazotonga ndako lokola ba réfugié oui lokola ba réfugié ba place wana bandako ezali talebele na bandako nazomona bato te na nazoka bato bazoshoa na bakati ya bandako wana tobandi kotambola tozokende musika azo sango lokolo zo tambo pa nangai makolo na yo ekoyo capacité ko lemba pete tokei te ko koma place moko place wana to komi eza lokola nzele suki abisinga bisava zela nazo tindelo bato bazo ko so yo awa ba mema esika ngana vandi. Pourquoi pas yo meminga place yo zali malgré que zo mona na pété abisinga be oui o tika la jamais komona ngate moko yoka ngai abi ce ngana zota mona mutu bana to zaki no na train azoka ko zolo ba pembe na ngai batu ba kitinga na kitina suka yo kitimi place moko na ngai mais to komi koto pourquoi na oki komona otabi non batu ba koya ko yo balagisa yo ndenge ngana zali place ngana vandeli abisinga bi kimia ezale pa na yo nazotinda bato baya kozwa yo na telemi na bali komona bato bazwa na musika bato bazwa na musika baza mibale babandi koya batali ngai basika babi tongi to mema yo place oyo fale yo kende batindi biso to ya kozwa ngabi mutu moko atindi bino o nazalaki na ye basika babi batela kimia batindi biso to ya kozwa yo mais avant bazwa ngai babandi kotala ngai ko contrôler nzoto na ngai bien aimé dans le Seigneur lisumu ekozangisa yo komona gloire na Nzambe kolinga ekozangisa yo komona gloire na Nzambe kosalela Nzambe na solo te ekozangisa yo komona gloire na Nzambe na yebisa yo eloko moko avant d'assurer yo témoignage oyo toza nango chaque chose a son temps omeli ntango molai mingi na masumu omeli ntango
molai mingi na kotambola mabe na ekobo na pite na kolongola bazemi na kotambola mabe na koyina bien aimé dans le Seigneur. Okoki koloba eloko moko bato bayebi nzambe te balobaka yango chaque fois bato bayebi te esika tokomi balobaka yango chaque fois te ata yesu azali ayela ye lelo te banda ekoloba eza bamisusu kati na ye afinga mpe deja yesu mpe afinga nzambe mokili oyo toza bapaya vanité de vanité mon frère ma sœur vanité de vanité Jésus revient bientôt okoki kosomba mababu mituka okoki kosomba nyonso kozala ngo boti bala na se na moyo bali mariage na yo libala na yo zibo mengo ozwi nyonso me yebaka eloko moko ete suka ngai nayo tokozala su na se na moyi oyo te vanité de vanité vanité de vanité mokili eza ya nzambe mokili eza ya yesu bongola motema yo moto ozowumela na se na masumu ntango etikali mokie bien-aimé ntango etikali mokie mon frère ma sœur ntango etikali mokie papa mama yesu azoya kala mingi te mosali na nzambe moyembi na nzambe moyomu na nzambe servant de l'éternel na ntango oza nango eza te ya kosalela nzambe yango eza nde ya ministère anda okolokelongi na nzambe luka nini osalela nzambe mpo na ntango asuka ata na ntango okomi na suka yesu atala yo asunga yo akomisa yo esika ozali yo ozowumela masumu ozomona mokili yo mon frère yo ozowumela na mabe ozomona mokili yo ozoyinda bato ozoboma bato na kisi mpo na mbongo mpo ozwa ozomona ete mokili eza yo vanité de vanité Jésus revient bientôt landa message on azopesa yo alobaka ngo mingi abona tande sali yo moto ozowumela yo moto ozocomprendre yo kanga bien-aimé bazwi ngai bandi kokende mais avant bamema ngai bakenda nga bandi kovérifie nga très bien babisavant pas tobandi kokende alleluya tobandi kokende bandi kopusana bato bazalaki pembeni na nga bachange lolenge ya kolata leta tozali kokoma pembeni namoni place oyo tozokende limie makasi miso na ngai ya bomoto bazalaki nango ekufi nasesu na miso bazalaki te namoni miso ekufinga nayebi komona lokola minda oyo nazomona na mosika lokola moi lokola minda moko me ekotinga na miso bandi kosuwa na miso lete ekoti na miso bandi kobimisa babiloko na kati ya miso na ngai elongoli babiloko ekwei elongoli babiloko ekwei lete azokwesa babiloko na mai na miso ebandi kosukola ngai dans quelques minutes tobandi kotambola namoni mango namoni clair place nazalaki échange lolenge komi pembe makasi j'ai vu les choses pembe makasi siko bato oyo baye kozwa ngai na ngai toboni tochange elateli ya habillement c'est habillement tozalaki nango eza lisusu bongo te tolati bahabillement moko namoni nakomi lokola na elamba moko ya pembe ya robe ekiti ntina se makolo na ngai ezomonana lisusu te nabali kotambola place oyo nazotambola eza pasi te eza lokola nini bandi komema ngai banzembo bandi koyemba banzembo ezoyemba nabandi koyoka baso oyo nayoka te depuis na botama baso nazoyoka te elobelo ezoyoba na monoko yango nayebi yango te nabandi koyoka monoko moko ebandi koloba me nabandi komona kiti wana na esika moko ezalaki mo elongwe me namoni lokola kiti me nakola kiti wana nazomona linie makasi mpe na kiti wana ezobenga yango viens mon fils viens nazopusana ntango nga nazopusana kiti yango mpe ezopusana nazokoma esika kiti ezalaki te place eza somo namoni place ya kiti natikali kokoma place na kiti wana te nabandi kokoma nazopusana kaka nazopusana non nalembi nakoma te esika nakoma pembe na kiti nafukami lita nafukami natie moto na se natombola miso na longwe place nazalaki wana nakomi lokola liboso ya porte ya ndako na nga me nabilema na nga moko ya ndako me ezalaki kaka na kati ya message navandi nabi oh mais place na wuti pourquoi nazomona te
Place na outil pourquoi nous avons une clarté. Place na outil. Pourquoi nous avons une clarté? Fais sur na bande sur la carte ya son joana na révélation. Nous avons une question sur na les sous place na dalaki mais nous avons raté. Na moni le sous papa moko ya mokolo mais sous qui a pembe tout mobimba. Azo sanga azo leka. Le corps muto azo leka na nzela mazo ba place so moko zonga ngona nzoto te. Mais tambola banda ko tambola sala prière na kati ya motema na yo banda ko tambola okomona nini loko nini babengaki yo po omona na badi ko tambola nazoleka liboso ya ba loko na liboso ya baba na leki liboso ya baba nazomona bato bazobinda likolo ya baba wana nazomona ba escalade bato te mais nazomona likolo ya escalade bato batondi likolo ya escalade bazobinda na baba sona leki likolo ya escalade na leki bana liboso tout le monde na mona na baba lokola escalade même ba église na leki liboso ya église so na leki ba komeli nga kombo ya église wana so na moni kombo ya église wana na moni na kata bato bazoyema na kata église ba escalade mais église mosusu komona na moni bato balati bilamba ya pembe bango tout na kata église bazo adorer nzambe. Mais soit avec l'église misusu escalade na longo wana na mani kozonga tiko songa la moni eleki na zongi na kati ya ndako na ngai na vandi na bondeli neta na bondeli na semena bi pourquoi na zomona biloko na bande komona ngoli bosute pourquoi na zomona biloko na yoki mungongo moko ebisinga bi fungola télévision na yo na fungoli télévision na ngai na bandi kofina na ba chaîne. Écoutez-moi. Na fungoli ba chaîne ya télévision. Na moni batei oyo landaka na internet na yo. Kola la kisinga bato ba lekaka na internet. Surtout ebele ba serviteur de Dieu ebele ba lekaka na internet. Bazote bazo pesa ba message ya somo pour convaincre bato ba banga. Na moni bango ba escalade bazo speaking na moni 3 évangélistes na 4 ya ba évangélistes misato na moni na servante de Dieu moko soit disant servante de Dieu l'évangéliste misato na servante de Dieu moko mais na moni ba serviteur mususu bazalaki na bilamba ya pembe d'escalier. Aniko bisangomoni oyo premier évangéliste balaki singai abemoni oyo yebisa bana nzambe nazalaka na yede na moni servante wana mais la servante wana na moni escalier mais bolumbu na moni escalette et moi changer comme bolumbu ni mais le colonne ye le acha kitambala denga chak mais le colonne ye na moni le cola chapeau moko mais chapeau les aki mingi malamu te ezako bisa makila landanga bien message o eza message ya sombre elingelo bani ebele ozo sala masumu na baba les mêmes bateaux basant na baba bazo ke na l'église o ti ba o ke na église na église zo yamba yo boza ba escalade bateau déjà boza ko kufa sans que boyeba ba sala nzambe bele bazo lekala ba réseaux sociaux baza ko kufa ebele na yoko tanga kombo ya mutu te na tangi kombo ya mutu te mais na lobi 3 évangélistes na servante moko mais na yebi bango nzambe pe déjà tangelinga bango baza ya kokufa na yebisa yo nzambe za na yo garde silence yo moto za na ye sosolo kobanga va moko te mouvement toza nango ya temps eza mouvement ya repentance ya kolukelongi na nzambe nzambe akoboma mokilo lisusu te lolenga bomaki mokili ya Sodome et Gomorrhe
Zamba koboma mokilo te lokola na tango ya Noé na mbula. Mais tous ont préparé peuple de Dieu dans l'enlèvement. Bientôt l'époux à Socom. Et qu'il faut voir que je viens bientôt. Je viens bientôt. 3 fois. Yesu azoya akozwa yo. Yo moto Yesu zane sengo ko banga va eliwate. Poto kuta na Yesu to kufa kaka. To kuta na Yesu na po oyo te na zoto te loko zongi saki ngai esaki nzoto oyo ya mote ko kuta na Yesu. Il faut na préparer. Na saleli Yesu suka suka ngape le prophète pachina ko kufa. Na ko kufa. Na ko kufa na ngana zo préparer na kuta na Yesu. Le temps tous allez à ma bé, maman, mon frère, ma soeur. Mais le temps à ma bé, et ça ma bé n'est pas la moto à la masumu moto à la kobo, yako luka, ko sala ma bé, mon joli ma correctif, sala attention, mon frère, maman, papa, préparez banana yo, la qui sabana nzela Yesu. Okoki kotike la bana ma pango mituka, okoki kotike la bana mon mengo compte bancaire ba 1 million. Mais mon tantôt yo kozala to ko kufa famille ko boto la bana mais ba boto la ka Yesu na mutute ba boto la ka Yesu na mutute papa maman préparez peuple bano sali serviteur de Dieu na 4 églises na yo na groupe intercession na yo préparez bana nzambe enlèvement Yesu azoya kala mingi ko bana la mo auto koti ya max tu te comme en juin dans la prière et repentance. Yesu azoya kalamite. Longwa na masumo. Longwa na mabe. Nene bisayo. Jésus revient bientôt. Tika maboza nango. Ozole kanango. Luka elongi na Yesu masira. Yesu azali nzete ya ekimeli. Yesu azali fongola ya lola. Yesu azali sentir ya loketo na yo okolata elamba ya okitate fozo asi Yesu lokola sentir. Yesu azali mai na bomo. Yesu azali nzela ya lola. Yesu c'est le véritable Dieu. Yesu yo wana kake oyo beta po kwesa banguna na yo. Yesu yo wana zo kwesa tous les serviteurs ozo tambo na komba Yesu tena kokutana ba prophétie ya mabeni mnoko na bango. Ya kubandisaka peuple de Dieu. Yesu bazali mubateli malamu. Cha Yesu liboso ndako na yo, cha Yesu liboso ya bana na yo, cha Yesu liboso ya vi na yo. Lakisa bana na yo amiki bazoya nzela ya Yesu. Papa okolakisa bango nzela ba musicien. Ba concert au koti combien de concerts au pega combien que Yesu ndaza nzela ya bomo. Yesu azali nyonso. Zambe na bomo, zambe na yeti na bala. Zambe na Kimbangu, Zambe na basakoli ya Congo, na bakoko na biso, Nzambe abomo. Ah, batela yo, gardez silence, l'Éternel combatta pour vous. Et le komoko bangisa yo te. Obiki na coronavirus Yesu ndalingi ozala. A condition en 2021, yende alingi ozala. Elingi koloba nini? Et le komoko vamoko bangisa yo te. Okokufa te Yesu azana yo. Bongola Motema, Jésus revient bientôt. C'est votre humble serviteur, le prophète Pachibo Molo. Prophète Pachibo Molo, azali prophète na yo, yalibota na yo, moto nzambati nipo na yo, porte-parole, humble serviteur ya Yesu. Sambela kapona biso, parce que lelo, bokile lingi soto lo beso vérité te. Soto bi vérité, ba komo menansaka biso, kolukaka toujours biso, basali ba parti pris na bango car yo kanga malamu ba parti pris na bango ya ko témoignaka bolamu pona ba misusu biso ba misusu to lo ba misusu bolamu te to lo bi bolamu to lo bi vérité ya Yesu ba lokisi biso na oti ko zala attaquer na batu na ndako par rapport à ba message soit des obima pona ko menacer pe koloba na télévision ya Congo au bato balandaki ngai batuninga question ya ba message ninge bimi basala nzamba zopesa na bisi bango ke nzamba olinga boma peuple na ete
lokola bomaki na mboka Sodome et Gomorrhe, lokola bomaki na tanga Noa, tozozela na enlèvement biso tout tokokufa na ane ya sika bato bakufa kaka na 2020 tokotoza na va ya coronavirus ya makasi bato bakufaki moto ya liboma ayebisaki biso yango oyo tobengi na kombo ya Yesu Masiya pe ane oyo eza ane ya ministère bato nde bayeba korepandre eza ane ya kosala prière ya repentance mais eza esu ya ane te ya kolengisa bato mpona kufa toyebi ke tokokufa me Yesu ndakoya réponse wana elukaki bwa bitumba makasi mais zo temps ya kobondela mpona prophète Pachi mpe mpona basala nzambe ya solo lokola baévangéliste Enoch lokola bapasteur Israël lokola baprophète na biso Jonathan lokola baserviteur ebele bazoleka na baréseaux sociaux na biso mpona kobondela mingi mpona bango zo temps wana pour ke nzambe na bomoi azala nzambe na yo lokola bapaster na biso gi na Canada fo bozwa temps ya kobondelaka mpona bango baserviteur baza ebele bamama na biso mosusu baleka baza na pays étranger bazopesa message eza ya nzambe zwa temps ya kobondelaka mpona bango lokola mpe biso tozosunga bino na baprière numéro ya serviteur de Dieu le prophète Pachi ezali plus 243 89 227 44 47 plus 243 89 227 44 47 Nzamba pambola yo Nzambe a protégé yo j'attends ya kolokelongi na Nzambe Nzambe na bomoi a pambola yo soki obengi to bondele pona yo eza papa moko bisenga na pesi message bi papa basala Nzambe ngo tozoyeba bango te botanga makombo te tu vois na moment oyo tozali toloba ngo mingi te biso ba oyo toloba kete toyebani kana Yesu toyebani na batu te tozala mingi na bobangi selon nzoto oyo parce que nzoto oyo eza nzoto me molimo ndande Yesu ndabatelaka yango zwa mingi tande ya kobondela mpona biso po ete to luka mingi elongi na Nzambe évangile ezali parti prité évangile ezali Yesu nde mobateli Yesu nazali Nzambe na bomoi que Dieu vous bénisse Nzambe na bino ya EHP Media apambola bino frère Nathan Momba le frère Brice garçon serpent pe na bato nyonso tu na mama na biso na papa esika bozali Nzambe na basakoli tout bolekisaka apambola bino ciao. EHP Media, la chaîne qui vous édifie.